Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda nga, nga ndeko na bino Simo Posho Lobito, mobala pembe ti na Dubai, mobala aleki libongo na elengi ebelebela te, bolia bongo ndumba azwi permis, papa lupanga abeli liboma, ndakala meli ngando, niawa akangi balo, nga wana libanga gologota engunduka mbwa rouge, nga wana libanga, libanga na gologota na mbwa rouge, nga wana ebelebela te, bokolia bongo lalalulala. Ndakala meli ngando boleloso na ndonge keba nioka aotswa biso. Hey, keba na Venezuela na babram na basara mikolo bango nde baa na succès. Bandeko, napesi bino mbote mbote bisika nyonso bozali. Bonne fête de Pâques na bachrétien nyonso. Nape bino bonne fête de Pâques. Nde nalingaka na nga bino, nde mpe bino bolingaka nga, ekendaka bo. Bonne fête de Pâques bisika nyonso bozali. Lalalulala ebelebela te, tokolia bongo. Bandeko, naye tosolola na lisolo oyo ya concerne ya na biso Koffi Olomide na baleki na ye ndenge bazokende. Yaya, namoni nde bolobelaki ngai bamisusu quand même, namonaki nasepelaki na mwa réaction na bino, parce que na baraso likambo ezali, on peut parler ça en famille, parce que toza famille, il faut tosolola likambo na famille, tokoki kotika bongo te, tozala mwana badistraction te. Bolobeli nga bobi onoko simo yo appuye Sam Tuchi, Sam Tuchi afinga Koffi Olomide. Bana babino botala nga na soni, Kotala nga koya boye, naza bien éduqué, yango mpe napesa bana na nga, je suis bien éduqué. Nakoyi na famille oyo te, nakoyi na famille oyo ya sango oyo ayebi ayebi te. Bozwa nga na bagenre wana pambana pambana te, bozwa nga na babuzomba na bino, botia nga pa na nga te. Nakoyi na buzoba te, naza moto ya bato, nayebaka ndenge nasolaka na bato. Nga nakoloba na Sami Tuti ke napuye te. Sami Tuti ndenge aza na akomaki mpe Koffi te, moto akondima yango aza te, ayebi ke wana vie na ye. Botika bapolemiki pampambana. Ya Antoine, naye kosowa na oyo yaya, omoni eloko mpe ezoboma mboko. Ferre Gola abomeli biso mboka na baparcours o parcours yango oyo omoni. Soki vie olingi osala no parcours te, ifale otika. Omoni ke olingi ocrée polémique moko, vie ekosala kitoko te na retour na yo. Soki olingi no kosala nini nini te, olingi otika, parce que oza conscient ke bapeti mosusu otikela mpe bayembaka na bango bien, mpo olingi otiaka polémique. Antoine, ya nanga nde nalingaka yo. Ah. Ebimi sikoyo, nga nabimi, nga na puye te, nakosala yango te. Ya Antoine nde ifo za sikoyo, zala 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 ya na kati ya totikala kaka na yo te. Bavie nioka longo wana bapusana mo mpe yo nde moto oza na kati ya masolo, me ndenge nozo kovanda na biso te. Vie Antoine, akotunoka lisolo moko boye. Omoni bapeti wana bango nyonso, moto obongisa bango aza na ye te, parce que il faut opesa mpe parcours na bango te, opesa mpe parcours na bango. Est ce que bamisu bazalaki na banda kofutama na bango mpe te? Ekendaka bongo. Lelo soki ozoloba bango nyonso basepelisaka biso, vie moto akosa biso te, tobanda kokota te, tokomona nde bajeune na biba ndeko na biso banda koyemba. Bon, sikoyo na ntango ya parcours no ozosote bamisusu wana mpona seke oza na polémique na bango. Yaya, seke soki polémique eza te, okosote sikoyo baleki wana mpo ani o te noko bakei na olinga ngabi ngabi. Bato bayebi masolo nazobeta, basami tuti bayemba, baburo mpela mpe bayemba, bagipson mpe bayemba. Lelo soki vie akoreconnaître bango te, nayebi nanga te. So bapolémique na bango bamisi, ngai nazanga misise te, nazopesa kaka toli, analyse, parce que tobanda kokota mpo na bango mpe batela basali vie abénéficia na bana wana. So ngai na bino abimisa ebele, mboka ekufa ya topase na bango bajeunesse na biso, toyebani toyebani na bango. Moto akopesa nga lisolo kuna aza te. Moto mpe akoyebisa nga lisolo na bango aza te. Tobanda kokota baconcert na banini boyeboye. Moto azwaki mwa ngolu eza kaka papa na bakei na ipupa, eh? Ye moto azwaki mwa ngolu, bamiso bazwi ngolu te. Mais il faut beta mpe oloba ata malamu baleki nota moko vie. Oza kilo lokola libanga gologota boye ndenge nini? Kilo lokola ya teyo boye ndenge nini? Eh? Yo okoki koloba malamu ya bana wana te. Eh. Botuni ngai ngabi nayebi te. Parce que ntango tobanda kokota concert, boyebi bato to bobenga mapasi, bazalaka mapasi mibale, banda kolata mpe bango nyonso ndenge mo, banda kokata coiffe ndenge, banda kobina mpe ndenge mo, boyebi bango. Ezalaki Gibson na nani ti na papa Akeina, boyebi yango bien. Sikoyo ndeni baza te na kati ya liste. Parcours malamu bana mama oyo eleki esepelisi biso ezaka ya Ferre Gola. Ferre Gola kamata oza molanga pembe papa. Parcours oyo nga nalandi ntina suka. Ah, bana mama, nga nakosaka te. Ferre Gola zala zala prophète ya ye nde elekaki kitoko, alobi motema pembe. Me bamisusu eza nango ya ria ya ya madaila na ya madaila ria na bata keba nyoka na bata mandrade. Vérité eza te, sur la vérité. Bapeti no baleki na moma wana seke bango nyonso bayebi. Nasepeli ndoko otangi baFerre Gola basol no bazomérite. Yaya nga nalobaka baomba lipasa bayemba balola mwana vie na biso na balola na mpe bana na bayemba ate baburo mpela bayemba. Me obosanaki bamapasa mibale bazalaki na basam tuti wana. Soki olobi ke bayemba te, vie obosani, eh? Na kokola ya mosusu ozobosana sumaka bayemba parce que bolobi na nga bongo te ote noko simo yo appuye nani sam tuti amake fe te jamais wana ya na biso te. Ah, te nakosala yango te. Ata vie moko ayebi ke kotala nga kaka omonaka mwana aza bien éduqué, eh? Ayebi ke abinaka pocho peti na nga wana akoloba bongo te. Yaya nakoli kitoko, eh? Oyo azwi ngolo akoyeba nga ayebi, oyo mpe ayebi nga te ayebi te. Nakoli kitoko awa nga nasutukelaka eloko te. Na banda masolo wana mingi bamisise na bino misusu nakotanga te na suki bayebi nga bien wana. Ya na moto asutukela te eloko ni ya sika oyo bango basali nga nayebi te, oyo nga nazangaki. Vanité de vanité, botika biso tosi tokolikoli na bango, tozokolakola, tolinga bapolemiki te. Nasepeli mpe namoni ndeko na biso Blaise Bula kamata ya na Willy Bula na célèbre Bula. Namoni concert ozolinga ya kobeta na poto ya eloko tozoluka yango wana. Blaise Bula, polemiki te, rankini te, sala vie. Bozokota kala te, retraite ezoyambayamba biso. Eloko olingi osala nga na puyi yango, zala zala Blaise Bula. Nabombanaka yo oyebaka te. Nayebisaki célèbre Bula ngabi namoni Blaise Bula na nini azokota lupango pa aoya pa mama, namoni eka na vote nakiti mote na se naboyaki nakita lisu tosoa napesa bambote ezwa mwa ta, eh, nabombanaka Blaise Bula ntango okota pa mama na bandali wana. Nayebisa ngo célèbre abia il fallait okuta peti ngabi te boboni ko célèbre, eh, célèbre Bula yo mpe olinga bilobela na nga beta lisolo mingi, eh, wana c'est la famille. Blaise Bula kamata nga mokolo nakokota ntango nakokota concert yembelanga ka Saint Valentin ate mwana mama nango oyembaka bosala eloko ya kitoko na vie, longola bapolémique yaya, fais ta vie. Blaise Bula sala zala zala sala eloko tokende ndieta kunga toleka mpo nayebi ke okobeta eloko ya matata, eh, wenge, eh, katoza bagénération na biso na bawenge wana te oyo esala makambo ekata bato bamabele munoko e bamisusu bakata ba badubai mosusu nzulu nzanza ezwa bapani bino baBlaise Bula bosola mabe bobundisa bato, eh! Ate quartier la te beta nango me bato basala makambo ya minene eza kaka wenge. Wenge ebundisa bato, ebotisa bato na basa mabala, baboma mabala mpona bajeune wana, bajeune alue, eh! Ntango namoni bango bakolikoli. Vi ya moto ya lolenge niekese lelo emata lobi ekita. Blaise Bula nasepeli. Zala zala. Na osepela nango. Conseil no nga nga na natie mutu na kokota. Natie maloba na kotsa tokokota. Wana wenge ti biso wenge bandani. Oh noko simo tokolonga lupango na bino bande. Oh balongola pwani. Bo malamu to bolongola. Bolongola ngo ndenge nini? Lupango na biso efana. Liko tsuba bien po tokofuta kaka. Lupango na biso bolongola ngo na bande esali nini? Obike bana bande bo malamu to bolongola lupango na biso bande. Bolongola ngo te etika. Nalinga una benga ndofusu nga bindofusu keba no nako yepa solo babuzoba solo ndeko longa lupango na biso bande na kotumba ya bino to kotumba ngo. Bolongola lupango na biso esali nini? Babi oyo nakamona ba nakamona bande te boso lupango na biso esamba. Oh, me nafandaki na ye kofanda lupango na biso ya bandele na esali nini? Bino nde sikoyo nini babuku mesa bandali buzoba lala lulala. Blaise Bula zala zala toleka. Ba Blaise Bula bakotianga po lupango na Blaise Bula bayebi ba lupango na bakolongola nga lupango na biso po célèbre Bula oyoki nde babi balongola lupango na biso na bana. Wili akenda Wili mokono komono na Belgique na komato na mokongo yo yo na otio na miniature si batendeli nga makambo nonyo Wili Bula na otio na miniature oyo ekoya eya bato bakotuna nga wana ata balobi ata mama tuni mpo notia ndeko na tie yo yo koma bongo mpo na nini na bokoloba bato baza yo zela tindelanga nimero na privé mpo soki nalobi na Wili na okaa na yo Wili Bula ya na bango ya na Blaise Bula bango na ba célèbre Bula nasepeli ya nga naza na polémique na motu te naza na polémique te nakondima te vie vie Antoine nani sam amaki te te yaya boyebi kaka de bato balingaka kotiala bango polémique te nakondima te omoni kaka ndenge mpe ye Antoine wana aza na mabe na ye mpe aza na malamu lelo mpe toloba wenge wana aparticipa mingi na wenge ya biso oza batémoin oculaire toyebi oyo azwa oyo mpe azwa elamba na oyo azwa mpe kaleso na oyo azwa su azwa mpe sengle bazali nga nazoloba biso tozalaki wana biso ozalaki wenge elaki ya biso nayebi makambo nazoloba ata soki na bino Patricia Longomba oyo babotana ndeko na basemeki na ngai nani Blaise nani Ale Makaba oyo abotela biso semeki na ngai Ale Makaba ayebi likambo nazoloba aza nde na mabe na ye aza mpe na malamu wenge wana misusu bazwaka misusu baobomba biso toyebi oyo azwa oyo azwa te oyo azwa toyebi ndenge ekendaka lala lulala tekele bumba ebelebela te tokolia bongo bibisi botongo mwana nga na Belgique ekendaka bongo moto akobetela biso lisolo kuna aza te yango alobaka vie sona baleki no bien bawana nyonso nga natuni bino kaka bamapasa bazalaka mibale oyo bayebi eloko na lobo banda kolata ndenge moko banda kokata suki moko bayaki mpe kote mpo bango nyonso pero na moto ayaka mwindu aza te bango nyonso pembe kaka neti nga balinga baleka ngai ya nzoka nga na naturel vie azalaki na makambo atelisi bato nyonso ayatwani yo ya yoyo ata auti na baleki bandeko na nga mosika atelisa bango biso batikala bakoma komona bakoma na bamwindwa oyo baka mayele batikala mwa balongola bamwindu mutu nyonso atelaka kuna na bateinture tozalaki na bango toyebani bamapasa na bazalaki mibale ezalaki papa na Keina na Gibson soki nakosi bato to oyo banda kokota baconseil tozalaki nati lokole soki nakosi nati lokole aza témoin to banda komona bango wana na bapascaline mponde na ba Francine mponde tondo kokota na biso wana na tene de la Gombe wana ezalaka miziki na biso nga nakoloba te nayebi lekini lekini ko totangani na tene nani Yvonne defete Yvonne oyo akufaki na poto awa ake wana nyonso totangi na bango na tene naleki ne bandeko ne misusu wana bosani bosani bakobo juju binanga nde na okaa na yo na otia na miniati batinani nga foto na kotia na miniati leki ya we ya jibe piana na kotia na miniati Na sanso na yaya tozalaki na polémique te mabe mpe ezalaki te nini te yaya Antoine aza nani ya nani ya na biso bino bobengi ye Kofi biso ya Antoine yaya kati so obengi Antoine sa oyebaki oyo bapetisa nde tobanda oya kuna wana ya na biso akati mais toloba te nga nakoloba te jamais oyo te nani nani Sam Tuti amaki Fally amaki pa amaki Kofi te Sam Tuti akoki Sam Tuti a bien éduqué yaya navandi na bango nayebi bango jamais ta Sam Tuti akoki maki Kofi tokondima yango mpe te atanga mpe nakondima te. Alobaki ne kaka me ya twani yeba kosola na baleki wana, baleki na parcours na yo eza na bafaute ebele. Ya fungula motema wana, baleki na yo, fungula motema, hein? Bango na nyonso na baegyptien na bayebi oyemba te. Eh, te okosi boye eza bakanda, eh? Eh, ya tana azalaka bo lala lulala odeti nzongo yanda na Allemagne, na Hollande. Nakoloba no sute nayebi te soki biloko na ngango ekangami na satellite. Nayebi na ngai te soki ekangami kuna. Selo scram tata mapasa epanza makita yango wana oyo batunaki nga te. Sam Tuti nde nayebeli ye aomake Kofi te. Ah, wana ezali kaka nina ndengisaka Sam Tuti yo yo mosusu yo. Sam Tuti alobaka te. Somona alobi seki mabe eza. Nayebi ye yaya, navandi na bato wana mingi, bazoya pa na ngai, nayebi bango. So nabi nayebi ye te, tosakosukaka bambote basam Tuti wana banani basoleil wanga na bokotanga bamisusu bakoma na bango kowanga na bato. Naboyi nabona yango kotanga, eh? Eh, toboya kaka po towana bayebi, toyebani bien. Ata mwa nguba oyo napesaka, zwa transport ozwa okende kobeta miziki, napesaka me mosusu bandima yango te. Bakoma lelo bongo asala nini? Me oza na dette morale na ngai na motema, incapabilité ekosala ebele baza wana ti nabona yango otangatanga, eh? Eh, tokomobanga ota eh! Na otanga koma mutu te. Ebele ebele te tokolia bongo lala lulala. Sule kauka, zala zala, eh? Besenga nde nasi na tio na statut na nini na nga na miniature osala 2 ans nazela sikoyo bato bakoya kotuna nga otie mpo ya nini na oexplike bango eza nga kilelo na kikala nasangisi kela nyoka aoswa biso lala lulala. Papi Buzi Mosengo, homme sel ya libela. Akomeli nanga awumeli mwana wana alingaki ya babor ya butu, eh? Ye wana Papi Buzi Mosengo. Bana mama na ndenge jamais ngai nakondima eloko wana te. Sam Tut akoko make nani Kofi te. Ah, bakosi na bango, ah? Akosi na bango te, aza bien éduqué mwana mobali wana, eh? Nameleli ye mbondo te. Bana mama, nayebi bato tokoli na so na bino mutu bona oyeba ye te. Soki batangeli nga na kuna so na bongo natangi ka mibale, batangeli nga Soleil, batangeli nga Gibson, batangeli ngai natangi na Gibson, batangi Sam Tut, batangi Soleil, babi na nga bamanke Kofi na omela bouchon. Nayebi bango, nayebi bango, eh? Misusu bakondimela misusu na bokotanga bango bandima na bango bato te. Bosuka totangi mai ebongwama vino, biso mosusu tokoma oyo na ye bakosaka conscience te. Nabona kotanga baomba lipasa baleki na biso bayebi na bango. Baomba lipasa, eh? Leki na nga motema ayebi na bokotanga bakoma mosusu nabona nga tozwa kimia. Bana mama, eloko ninga naloba yango wana. Bonne fête de Pâques. Sam Tuti akotika kobanga, akotika komake Fally Kofi te. Butu malamu.